Bien aimé, je suis comme ça. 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 Na kele boye simba te. Na tali na bi. Ah. Na ote ya lokwa na ote ya te. Na zo tangi sa lokwa na ote tangi sa te. Na o kamba prière ou na o kamba prière te na bi. Oh. Na ona sa la prière a formeni. Na jene. Na kota ba 40. Na kota ba 21. Na manta ba 45. Na bi non. Ye simba te. Ki no tango ni na o comprende te. Na bi te. Ma msusu hein. Il faut na changer manière na ngao bonde la. Na bi touro yo. N'a changé formule. N'a bin zambé. Papa, Yesu Christo, t'es là. N'a n'a eba kote. N'a n'a eba kote. N'a zaka mouyibi. N'a zaka kuluna. N'a zaka moutumabe. N'a zaka coureur de jupon. N'a zaka mouton n'a refait la quatrième impudicité. N'a zaki mouton n'a qui n'a qu'à l'oukouta. N'a qui n'a rien à vivre n'a pas à mokili. N'a eba kana n'a yote. Mais mon kolomoko. Yondo ya ki obeti porte na ngai obeti porte motema na ngai na fongoli okoti papa tako na koti sio na motema na ngai ngana zala ki te na poso sale na yo ngana eba ki ote meto na koti ta kata mosa na yo na sala bo esimba te na meka bo esimba te na zongsa bo esimba te na bite hein musala ngana o sala nzambo ngana o luka nzambo ngana o bondela ngana ebi grandeur na ete. Nana ebi ete nenge oya yebeli ngai. Papa, yondo ebi motema na ngai. Yoli makambo ngana omona. Papa, soki o kotite, soki o salite, soki o telemite, aya Yesu. Aya Yesu. Na omona ka lokola ke. Seke na kwa, seke na ngomba Golgota. Yo seka kite. Me soki o sekwa ki ya solo. Soki o sekwa ki ya solo, papa. Likamboyo, lelo, lelo, apa sasa, ezo sila. La main de Dieu. Mais et ça va prier nous ce soir. Faut vendre l'hôpital inan. L'hôpital et tant que le fils de la prédestinée l'hôpital. Tiens. Au sein la bande ça mon qu'il était faut moi différence en les alarmes.